Mesdames et messieurs, merci de votre fidélité. C'est Congo Live. Vous nous suivez partout. Nous sommes lundi 30 octobre 2023. Ndeko Voilà ça. Voilà ça. Vous allez bien? Très, très bien, mon Bouka. Calme.

aporna situation ya guerre ndenge ezo évolué vraiment mwina mboka mesele journaliste tozoloba toujours chaque jour oyo tokocontinuaka toujours na koloba que 123 ye aza en perte de vitese parceque façon oyo baza kosabote ye azo comprendre te alors tolobaka chaque jour emata ekita 123 akozwaka jamai kongo na biso tala bafro nyonso oyo aangajeaki lisusu lobi tala ndenge basili na baofisie ya mineneminene baza na mabele baza na mabele lobi lisusu bana mboka bana nkongo nyonso bolanda makambo oyo lobi lisusu 123 antaki lisusu na nive ya kibumba parske ase atikalaki na place moko boye na kangomba kangomba wana azoprofite kokɔta place wana lisusu bakompatriote ba ba na biso basabo te ye juskà telke babeti ye na nive moko ya kosakana te lisusu baofisie na bango ya mineneminene balali wana alor tozoloba shaqe jour na kagame atika baavantire oyo epui lisusu jemprofite na koyebisa bandeko na biso bautu oyo tozalaka na bango tres tres bien na epoke ya biarimana bótika komikɔtisa na avantire oyo ya kagame parske kagame azosala ndenge nini amoni ke na arme na ye parcke je le précise très bien arme nyonso ya rwanda ndenge ezalaka 1000 70 ya basoda ya rwanda bazalaka toujour bautu seso le utu oyo bazalaka ba e ba na biarimane le présidat ya biarimane oyo akufá alo 30 ya basoda nde ezalaka ya batusi alo nazosenga na bandeko na biso wana bautu parsque tozalaka na bango bien contrareme na batusi oyo tozala na bango na époke ya kagame kagama azosala baje oyo bautu soki botali bien te entoukas bokoyaka koregreta koregrete yango tro to utar na sans ndenge nini bozobima na kati ya kongo bokei kuna bokoti na ba organisatio oyo eza sense na kosensibilize bino bobima na kati ya bazamba bokende na rwanda bozongela sikoyo vi na bino civil me kagama azosala ndenge nini ntango bokomi kuna ye azwi susu so bino alave bino serveau alo apesi su so bino manduki boya koatake kongo bozokufa mpamba na kose oyo eza nango noble te bautu bandeko na biso parske bino tozalaka na bino bien bókɔta na vntir wana ya kagame te objektife na ye asilisa bino talá ndenge lisusu bouti koperdre officie na bino ya monene na nive ya kibumba wana babeti bino apartir alobi dimanche bokufi ebele motu wana aza na misio ya kosilisa bino ano jour kagame akolingaka bino n jour bato wana bakozalaka na bino bien bazolinga kaka toujour koexploite bino koexploitaka bino bino botikalaka bongo bosilaka dijour ojour bango batusi bázalakazalaka ba bakonfrere na biso bautu parske tozalaka na bino bien bokɔtana vantir wana te parse kagame azosilisa bino eh, bokoyaka koregrete tro ta lobi frape yalobi lisusu na kibumba wana paske nalobaka na baemissio na passe 0 p ya kibumba eza deja controle alors batikali barebele batikali na kangomba moko boye oyo bazozalazala wana mai lobi na frappe oyo elekanaki basabote bango babomi bango ebele na baoficie mineneminene na bango jusk la preuve du contrna baminite oyo bakorps na ba, minito, yo, ba, korna, bango eza kaka wana moya ya korecupere eza te parceke baforce na biso deja baza wana epui bazozelaka so lisus bakofiotola lisusu kobima baatake lisusu bango nde situatio ya lobi dimanshe wana elekaki na nive ya kibumba mesele journaliste vrimen eza kokamwa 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 mingi kaga menenge azosilisa bautu strategiqeme bazobima na kongo bakei kuna atie lisusu bango morale moko boye ondere morale wana eza benefike mpo na bautu o contrare eza mabe bango wana bazaya kosila kosila makasi na mboka na biso anala encore plulmesele journaliste makambo ya rwanda ezozala toujors moto mingi eza toujours kozala na ndenge mosusu biso ngai natanga na barwande na moko awa na baklase na biso agoma namona parmi bacolege na biso baodio bazotindela biso eza nsomo eza matata kuna ekomi danger danger yebisanga kagama azokunda 50 personne na libulu 50 personne 100 personne colege wana azoyebisa biso nayebisi alobeli biso mo sher ami entoukas niveau ekomi koto oyo vraimant toyebi te tala niveu ya moto wana don cestadire balembi na bango kotimola batombo mpo na kokunda bibembeleki tro na ndenge akosakana ti wana aza colege oyo totanga na ye atini ati nga odio wana antuka nayoki mpe na, na regrete mingi nalobi motu ya boye missio nini oyo aza nango mpo na mboka na ye tala bazokunda 50 persone 100 persone na libulu moko ondire banzizi antouka wana eza eloko moko ya mabe tii na nive alobeliga alobie bawazalendo na biso bakompatriote na biso basala makasi bakɔta na rwanda baya kolibere kuna paske faco oyo bazolinga wazalendo na biso ba balobi rwanda mobimba bakomi kolinga wazalendo na biso na ndenge bazobeta kagame kotoyo alor barwande bakomi koreklame wazalendo na biso bakota na rwanda bakendi kolibere parske balembi na bango bavanture oyo kagama azosala omoni niveau sikoyo ya peple ndingi ekomi komona makambo bakomi koreklame meser le journaliste bakomi koreklame wazaleno na biso bakende kolibere bango bamoni epai ya kagame antouka eloko ya malunga eza te moto wana aza na yete, susi ya mboka na ye te aza na susi ya bakompatriote na ye te parseke dijour ojour azobomisa bango na mabele ya kongo dijour ojour bazokundama ba 50 personne ba 100 personne ba 200 personne na libulu moko alors ebangisi peuple rwandaise na faso oyo kagame azotraite populatio na ye wana eza bacolege oyo totangaki na bango nde bazoyebisa ngai batindelinga odio wana bazoyebisa ngai makambo nyonso wana na soki oti otembe apres misi oyo nakotindela o odio wana oyoka makambo wana ekamwisi biso alors bazosenga bazalendo na biso bakende kolibere bango parske luniqe voi oyo etikali ifa rwanda wana ezala libere ezala libere en totalité parce bandeko oyo baza kuna

de la force spéciale rwandaise si les autres congolais Oui. Est-ce que la guerre, aujourd'hui on peut dire que c'est une guerre entre les Rwandais et la RDC Mais c'est clair. C'est clair, mais c'est le journaliste. Parce que si vous voyez même l'équipement du rebelle, en tout cas c'est du Rwanda. C'est du Rwanda. Alors, renfort Rwandais chaque jour. Et la quisse combien de fois que... rwanda nde moto aza alabase na makambo nyonso wana sele rwanda omoni bawazalendo na biso na baforce misusu milie lokola kibumba wana eza milie moko eza na bangomba ebele Epi ba bangomba wana ekutani kutani na rwanda na uganda alors tango baza kosala baopératio kozal na bangomba mosusu oy bamaitrise bien te alor rebell amaitrise baplace ndi ozomona babimi are er moko kote moko barenfort ebele alors malgre barenfort wana ezoya c est toujours léchec du koté de lennemi c'est toujours léhec léhec alors malgre ki kagame azotinda barenfort nyonso wana eza kosimba kaka te lelo oyo boumba donc balokalité ba mosusu local bah, no l'a bah, ba, qui tareso qui tariwana elles elles sous sont contrôlées par nos forces Wazalendo. Bamboka misusu belebele a toujours contrôlé et comme déjà contrôlé déjà naba force na misu. Mais kagam azo ko azo comprendre kakate azo continue toujours kotinda kakotinda kakotinda kabarafo tozo mi tout malgré que asa soutenu par l'uganda et par les Somaliens et consorts. Parce que Hassan a soutien et belé, belé, belé. Alors, tu vois, depuis, depuis lors, oh, oh, on a envoyé toujours des, des renforts. On envoie toujours des renforts, des renforts. Mais jusque-là, des réponses sont toujours négatives, sont toujours noires. Mais il faut qu'on cesse avec tout ceci. Mais même ces alliés ne comprennent pas cela il continue toujours à soutenir à soutenir fortement monsieur Kaga moment où sur le champ de bataille il y a toujours alors, nous avons le chef et c'est le chef alors ndango toujours bachaque jour que asala nengenini atinda baranfore ndenge nini nana ba vidéo awa nenge baranfore zokota oyonyo sako akozana besoin à vidéo na ko ya après mission nana ba vidéo ndenge renfor toujours zokota ya ba rebelles wana ba inventront ba zo bimataka na Rwanda tala ebele lisusu ya basoda meis nzambe azoconfondre bango ntango bazoya bazobetwamakaka bazobetwamakaka vraiment cest du regretable par rapport na eloko oyo kagama azosala nde yango ozomona mese le journaliste atinda kaka barenfort wana biso toza na sel objectif Il y que conquérir Mbokanabiso. Boto n'a C'est ça, monsieur le journaliste. les journalistes. Malgré ces renforts de du jour et nuit, mais nous, nous sommes là pour défendre la patrie. Il y a un monde qui Ils se il battent corps et âme, Ils il compris aussi nos forces. Oui, C'est ça. Le président du Il y a Mir. Il Il na sepeli na eloko wana daekutu entoukas félix sekedi nzambe apambola ye parcke alobi lisusu na brazakuna alobi lisusu me sher frère africain ifo tozala na bolingo ilfo tolingana me kati na biso koza bato oyo baza toujour na mitema mabe kobetaka biso na sa mu kongo alobi kagame wana ye mokonzi yamboka abanda aba okanisake no l motu wana akozala naye ekozonga nsima ah, ndenge namoni preside na bon na bon ya sika oyo aye na kongo aza na bone foi na bone volonte ya koca kimia tikata nalandaye att koope oe eonga amoni maambo yonso a t alingi kaa itmba akanisi na v ya bitumba nde kimia ekozala nde omoni moonziabo mie vonatonga na nga mir awa mpona sekirize bakompatriote na ngai bakongomani na sekirize bana-mboka parseke monguna oyo toza na ye aza na bone foi te ya kozongisa kimia ndenge toza bavwize boye mei nde ozo mona mokonzi ya mboka alobi eloko wana eza lisikulu moko oyo eza salue monde antie parske alakisaki batooy bazaki na kati ya reunio wana ke ngai naza na nga na bonne foi na bando okanisa makambo oyo te eza hypokrisie moko ya makasi oyo eza visavis na bavoize na biso wana alor na bando okanisa tokosala e, politike moko ya bie klimat moko ya pe ekozala mei naza vraimet desi oyu, laquelle, na makambo oyo voizi na ngai azosalanga butu na moi raison pour lakelle naprefere na ngai natonga nanga parce que bana mboka nangayi ba kongoman ni bazala bien sécurisés oh ça ne sert à rien eh, de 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 continuer encore ensemble na climant ya boyé ya koyaka kopier ba richesse nabisso ko cote saka ba guerre et puis les sousou koyaka ko, ko milieu biso na ba tak moko boyé oyo ezana tina te mieux voilà parce qu'à travers Mirwana, Ba Baba Ba Congolais, Ba compatriotes Nangaye, Ba cause bien sécurisé. Au moni, au moni siko yonenge, mon konzamboka comme cause à Idewana, au moment où bien na ba quitter. pays bien. na bapeyi mosusu oyo ezingizingi biso toza na bango bieme kaka rwanda oyo na regime oyo ya kagame nde eza regime moko boyesonakobengango regime moko sanguinaire oyo etindi bato bazala bien te ne moni mokonzi ya mboka alobi clairement ke vraiment ekona lire ndenge tozokende Na kozo engagement, yako tonga mirowana. Parce qu'à travers mirowana, moi sécurité koza isousu, renforce ma kasi, bi kota kota yabu zoba et koza la lisousoute. C'est ça, monsieur les journalistes. Vraiment. Donc il faut éricher mirowana. Oui, oui. Est-ce que c'est une solution? Oui, oui, c'est une solution. Et na bamboka mis sousu. Et salama, il faut mire zalawana. D'ailleurs, kutu, peuple goma tracien, et zoling ga mire zalawana, babanda kolelango kala batongela biso mirawa batongela biso mirawa esalaka esala pasi ntango oza na bavoizin nayo koza kaka voizin moko aza anime kaka na mauvaise foi asalaka maso akotelaka y soki otali osalaka eloko te daer ekutu yo oleki ye, pobre, me, e, kamwa, ye tujou, az, azaka, na makambo nyonso mei ye aza pouvre me ya kokamwa ye toor azalaka toujour na makanisi ya mabe mpo na yo vraiment ce regretable mei bana goma kongo nyonso eza pour mpo na kotonga mir wana pourke tozala kimya mwana mboka parcque on ana mal avec eh, paul kagame na regime na ye azala toujours na bapense ya ba, mabe amakanisi moko ya mabe mpo na mboka na biso koinfiltraka biso ye azokanisa soki autilize ba infiltration wana recemma awa toti komona atindaki basi bafie toutrandaise po baya kokɔtela bawaza lendo na biso parske ayeba bisoke tolingaka basi yeah. eh, ya, ya rwanda nde atindeli biso basi wana ndenge tellement bazalaka soki ndenge nini biso tokolinga bango tokomona une belle créature na minite oyo toza lisusu na, na, na posa ya belle créature ya rwanda te toza na ba, basere na biso ba kongolaise oyo bazali yeah. ba, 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 mwoli, ba,

bamonaki deja informatio so, eza deja rpandtrindepsur le ba terrein c'et a message wana ezalaki deja nango deja sur le terrein aloro bakokaki te kosala plan na bango missio eshuaki parcqe bayaki pena engulupa ya ba, bafili biso tokɔtaka pena na terrein tozokta toyebi bakwe nyonso oyo so, bakɔtaka mpo básala ba, makambo wana tozalaki nsima na bango tozolandalanda bango epui tozo avertir deja bakompatriote na biso wazalendo boselesefere te na basere wana ya kituti wana y rwandaise wana ba bazo ya kokota misio na bango bolinga bango epui bofairi na misio oyo toza nango misio ya kolibere mboka na mbo biso misio moko o eza vraiment légitime ya kodefendre mboka na biso alor basi bakimikimi bazongizongi ace Mais ça, j'étais vraiment répandu comme une traînée de poudre. Alors, bah, Zalaki, il m'a dit que mission comme ça la mission de Michel le journaliste. C'est vraiment regrettable. Nous, en ce moment, il faut toujours que ton ami soit là pour que sécurité et est na dimension de Michel le journaliste. C'est ça. Alors, oui, oui. Bernard, oui. on rappelle que pour l'instant, calme est relativement... Il y a un calme qui est

ne, en toka na sepeli na sepeli c'est comme ça que nous allons continuer. Il faut qu'on continue comme ça to betaka munguna jusqu'à tel point qu'à sentir que en tout cas en tout cas kotoyo esa place ce soit qu'on gâté. Message esa que ba namboka no compatote wazalendo ba fardecena biso ba kongoman ni nyoso bozou tabipa ina bipai. Il est temps de défendre notre patrie parce que munguna lela ina pas d autre choix cet toujour conquerire mboka na biso alor soki biso tolali soki tofandi kaka kolandalanda makambo oyo eza na ntina te monguna kokɔtela biso etokozanga place yakokende moto nyonso oyo aza libanda ya mboka oyo aza kati ya mboka eleta et totelema toza bomoko defense oyo tozosala ya kodefendre mboka na biso eza nango legitime défense oyo eza sensea Tout peuple congolais de se mettre debout pour défendre la patrie, pour défendre la nation. Parce que les gens ne les gens Ceux qui se laissent faire, ils ne défendre Bissot, à part Bissomoko biso moko na nkolo yesu masia don nde mesage wana nalingi napesaya bana-mboka ba compatriote ba farde se bobeta na bino monguna bolanda te soki ars ya kongo elobi botika botikim soki sagi ya kobeta monguna bobeta ye to recipere mabele na biso parcke eza ya biso kongo eza ya bato misusu te apar bakongolais nde kaka mesage oyo nalingi nayebisa na bakompatriote na biso na bafarde ba se na biso Merci.

oyo nyonso akozala na ngo ekozala ya litomba ya motuya mpo na ko soutenir émission oyo nzambe azala na bino merci mesdames et messieurs merci de nous avoir regardé bayibay bayi